Pourquoi tout le monde appelle innocent, les autres alliés mardi le 16 juin 2015. Papa, le coup qui est rendu une tête Ibiso, attendu dans Exode chapitre 20, verset 1 à 17, et Maté Naye a joué à mon psaume 36, et Nasuka Kei na psaume 46. On a mbeko, et là on a retenir, phrase on a retenir, plus important, il y a Pesibiso, Abinabiso, Mobeko, Ezali, clé à réussite. Ce qui te dit que la phrase doit être développée à mot, tout le monde qui m'a tenu nyoso, tu n'as pas besoin de Mobeko, Ezali, clé à réussite. Même si tu as une étape na biso, dans la vie quotidienne, qu'on va dans la mikili oyo, ceux qui osent respecter Mobeko, au monde a un problème té. Na le barayamo ta nyoso. Vi na biso nyoso e kangami kaka na mobeko. Ezalika na kata lingomba te. Na tongo tango la muki obimie pa na yo pour traverser makadam mobeko ezali. Faut que la place batte passage ya piéton. Ezali ja mobeko. Au monde na ba pays mususu place on a bâti bonhomme moko ya rouge et vert. Ce que l'équipe n'a l'air à bonhomme na rouge, il a zawana bakangi yo mobeko. Au côté na bus, faut bim sa carte navigo na yo, au lexion on appareil mobeko. Même si vous avez une carte navigo na yo, mais si vous lexion on appareil était ngando tango au quota contravention zali pour nani pour bouki mobeko. Donc vie n'absolument sous ça conditionné na mobeko. Yango papa est biso. Et à plus forte raison, biso bandimi. Réussite to yé la rata ou nyoso to yé awa. To tiki occupation na biso. Clé à réussite na biso ezali po mukolo wana oyo ngai na to tika mukili oyo to se retrouver de l'autre côté. Nzambe akoka koyamba biso. De nyoso ezali kana kobatela mobeko. Papa a posé question. Alors oui, mais pour nini tu peux savoir respect mingi na musala en zoto. Ce qui balobi par exemple zu musala na compagnie balobi na yo au banda musala na 7 heures, au banda musala na 5 heures, au banda na 6 heures, au sala nyonso pose à l'heure. Mais pour nini oya molimo tu te négligera mingi. Wana suite zongi na mate ya mkola yenga ya zalaki te des remarques comme na salaki ya mwana ya kotala été surtout mingi na poto awa to comment ce qui dans la semaine matanga ou mariage ou likambo moko zali dans la semaine to privilégiera nini wana au détriment ya tata Nzambe ya mkola ya yenga. Or ngai natina mkola yenga na kolobaka likambo oyo témoignage au papa Sami Mukoko Salara à l'époque. On a toujours semblé à permettre. Il y a le bar na biso boyabi, papa mfuma longo le baki na biso. Ceux qui osent singa Nzambe le dimanche, osent dans 1 an de prison spirituelle. Et quand on est tika na mutu. Mais biso siko to komi ah na matanga na fatigué ah mariage. Alors que na misala tous à la race qui vous la lobby na tongo au monde yo même si aucun mariage au monde bah 22h 23h faut que les poyer lobby au sala mais pour nani toujours ça la montée natina musala ou tu es là avec un kilo. Il y a des questions pour pas poser. Ce que Kéin Ecclésiaste 3 verset 9 batuni babi oya osala batina ni osala pour na kwetali nzoto to kende misala pona lifuti oya nzoto kasi oya molimo to kende la pepo na lifuti ya molimo ele kinyoso pour mukolo wana ce que respecter ki mobeko osala ki volonté tata Nzambe tango komi liboso na ye nde ya koyamba ya solo mwana na ngai omeka ki kosala ndenge papa kuto ba ina biso bon meka na yebi ki c'est difficile mais bon meka nde Nzambe akotala ka volonté wana yango
ndenge tolobaka ntango nyonso kobanda na soirée koya awa volonté wana lero longo na ndako oye awa ne fusque makolo na yo olongoli na ndako oye kati esika oyo po pesa nzambe maboko na mabondeli ya kobosana te okomona lobi to lobi kuna likambo moko oya boye ya sa pesa que solution facture moko oya ya sa pesa ki yo solution bazone si yo mbongo moko boye ale olexa moko boye ya chance que bazone sika mbongo nzo rande nzambe atali effort volonté osalaki mardi to lundi pour respecter mon bébé naye n'est pas bon ici le likambo moko linga oyela nde pona wana bande konanga to zwa kango sérieux papa accueilli susu na mobeko ye arabi tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face likambo wana biso tokokanisaka kaka ke nzambe mosusu fo ozala kaka na kisi te na tango oyo mingi tovandi par exemple na der à soirée ovandi liboso ya télé ozozela émission na yo moko boye mpo na yo komi nzambe nzambe kozala na zuwa mingi mpo na nzambe wana oyo komi na pamba te na moment wana oyo 18h ayebi te na lero oyo yo fo pese maboko na mabondeli mais yo lero wana oza liboso ya nzambe na yo ozozela lere kotala film donc film wana mpo na ye ekomi nzambe na yo ce côté dans la Bible, il y a une différence entre Dieu, Oya, Tata Nzambe, et Nzambe wana batiamo en minuscule, mais Nzambe est en majuscule. Donc Oya ka awa et Zali neto honoraba Nzambe. Na mon père kotoleki. Na matei na ye kat na psaume, papa akei na likambo etali kokumisa Nzambe. Louer l'Éternel, car sa miséricorde dure toujours. Donc, matin naye, na oye le bama qui me colle dimanche, c'est presque la même chose. Rôle na biso, nzamba pesa biso na rôle naye, naye na baki mo dimanche. Donc, biso rôle na biso zali ko kum sa kaka tata nzambe. Pamba te bolamu na ye bodiraka éternité en éternité. Kasi ya satana, soko kumisi satana, ya ye ezaka nango éphémère. Akopesa yo sur les champs. Mais ya ye suka nango ezali kaka ya ana mokili. De l'autre côté omonela ngo pasi. Mais tata Nzambe na kokumisa ye, na ko respecter mibeko na ye, ye nda kopesa yo bomo ya libela ya seko. De bon moya seko ya moto tuza koluka awa Nzambe alingi biso pamba te siko teli kaka banda tongo tina leo oyo soki akoka kofungola biso miso moko otala nanu maye oyo ya lexili biso aya solombelaka ti salo fo toluka tokita na salo ya monene po alexili biso makambo ebele oyo biso tozali komona makama mingi eleki biso tomoni yango te mais en retour, il y a aussi un gars qui a loué. N'est pas le bien biso. Tout tient na place na ye. Si tout tient na place na ye, il y a un boss na biso te. Na kolela na biso mikona mikolo, a ko boss na biso te. Tout la kaka mkola le ndenge nini nzamba komi ko agir. Tango benge na problème na yo, yé pas autour na yo. Est-ce qu'on peut ça en abou? Ngai tango na zwaka diplôme d'état. Tokei na papa na ngai na mon koto. Pour me présenter diplôme. Papa bandi ko pesa discours abi azali mwana bisika. Papa mfuma lo matuni. Est-ce qu'akendeki na bukama? Papa na kendeki. Bon. Ngai mona otindo na poto. Lokola yoka na kendeki na bukama naza mona bisika, le rôle na funa kendeki na bukama ressemble le samedi na beko. Funa kendeki na beko le samedi. Lera yoki na kendeki na beko abi, bon, ngai mona otindo na poto. Yamona bandeko na ngai
likambo ya nzambe tolandaka kaka d'une façon brute tata nzambe soki apesi yo likambo il faut obanda koyekola ngo nzambe alobi na ngai akotindanga na poto mais nakokaki mpe kozalaki navandi na ngai nakoluka mpe mosala te navanda kaka bonakanga maboko nayebi kaka ke papa akotindanga na poto ah papa alobaki akotindanga na poto donc nakosala nanga so eloko mosusu te nakokende kaka poto papa akotinda ngai me nalukaka mosala ye moko mpe abongisi nakomi na erzali sikoyo natundaka papa apesa promesa mokomso navandi nga bia me na ye awa nakomi na kompagnie oyo ekopermettre nga nakende facilement na poto mais soki nalingi na poto ye moto akotinda ngai sinon je comprends yango nomoni makambo mingi papa azopesa biso ndenge alobaki na biso tosalaka barecherche tosebornaka kaka te ke papa alobaki na biso tokokota likolo mais que tokolonga tolinga te tolonga mais omoni ate condition mais po biso tokolobaki papa alobaki tokolonga tosala biso n'importe quoi tokolonga baki tolinga te tolonga te condition toujours ezali donc faut kocreuser faut kopousser bongo na yo mosika papa alingi koloba nini il faut nasala nini mpo nalonga il faut nasala nini wana azomonaki ya mwana bande comprendre parce que makambo mingi okodécouvrir yango les réseaux se poser ma question mais est-ce que siko papa alobi na ngai ke nalinga te na kolonga mais siko soki nabateli mibeko na ye te soki nazosala volonté na ye te est-ce que na kolonga adi wana nde azomona mwana bande comprendre mais soki oza zoba olobi kaka papa alobaki nanga nalinga te na kolonga kaka nakosala nanga nyonso nalingi te ndenge wana te ndenge kaka na kolobaka nde ya nyonso mikolo papa azoloba na biso tosala makasi na mabondeli makambo minene ezoya akosala likambo esalama na mokili te mais biso nyonso tozali bato moko na ndako nde mosusu ovanda likambo na papa kosala esalama na te mais ngai eloko nini fo nasala mpo ntango kosala likambo wana nazala libanda te c'est ça la question fo tosepozaka nde ya nyonso alekoluka ke ate fo natambolaka bien il faut toujours bien. Papa, ce que le bien na soirée, il faut toujours. Na répétition, il faut toujours. Na il faut toujours pour les carrossels à l'Ikabouné wana nganyazangate. Au moins on nzamba oloba moi nazamaye. Au moins on a peur au formule bongo au bon comprendre makambu. Makambu mimi parce que à lobby yo vandika au moins on a tu bando dévancer. Papa oloba likamboye au tel même ce qu'on a le bon on a lobby yango. Bien ya solo lo nazala inanzela pour nini parce que aux enfants d'année ils ont battu que aux élèves sont baillés là on a mis ça ceux qui ont élèves nous sont baillés là on a mis ça aux à le là les en Matthieu 24 c'est gazon 5 ans bazala maillé na mine dans la bango ba vandi kaka ils ont pas pétrole alors que msusu pétrole on les a battu ba maintenant on voit tout le temps. Nous sommes tous pétrole dans la mine. Pétrole, là où nani, mobile yaki, oh bazali bazo baba vanda na ba mine na ba monde ngona pétrole les activités. Mais biso occasion pesa meli biso. Tout l'anda nzambe aveuglement, mais tant que lobi likambu, faut tout na toujours. Papa ni ko nani. Likambu na lingi. Nini biso faut tosala po tozapene na ye. Ceux qui doivent se poser toujours question wana pour moi qui makambo mingi parce que le bili kambu tozala toujours simanaye pour nani to banda approfondir bongo na biso. To banda approfondir connaissance na biso. Papa le bili na biso boye. Ce que le bili boye. Donc biso faut tosala boye. To sala boye, to sala boye. To sala en conformité na volonté na yete. Toujours la de la monde ngwana au monde que même maté bazote ya biso mi connu sur ndaba nzambe tozala tobando simba toujours likambo tobando simba toujours likambo moko lelo batei boye okangi likambo boye lobi boye okangi likambo boye lobi au monde que spirituellement aux évoluer pas maté sur tel mo lelo papa sur bando zongela même pour l'accès biso et là teli c'est parce que quelque part on n'évolue pas. On n'évolue pas. Papa Mikolo, papa Télémili Nikamba, Yabilamba, Bamama, tout le bika de mon élite.
or ye azokende yango wana tokenda biso musika mingi te papa alobi na biso na 146 abi na biso 146 tout se confier na bato te mais plutôt na ye ndenge nalobi ntango toujours koapprofondir baconnaissance na biso ke ye alobi plutôt toapprofondir baconnaissance barecherche tout se confier na ye na place oyo tocomprendre te akofongola biso kaka na makambo kaka ozoleka na lingomba ntina mokili le mosusu ozoluka likambo me papa alobaki bopona nini oyoka dimanche moto ateyi apesi yo éclaircissement papa alobaki boye mpona boye mpona yo lokola osali recherche osali effort wana yo moko ekotikala na yo makasi koleka ke moto ayi avandi kaka paul asalaka boye jean asalaka boye ekoti awa ebimi mais soki oyoki maloba papa okenda ndako méditer obandi oluka bandi osala barecherche mpona nini papa aloba bo mpona nini papa mfuma longo asala bo mpona nini lero ozoluka ndenge wana papa moni ya mwana aza na mposa mpenza comprendre likambo ala kofongolela yo kaka boye ya solo papa aloba mpona boye alors netamboli na yo komona ke okotambola mieux ke bato mosusu tozoya tout le temps batangela biso di commandement mpo likambo wana koyela yo chaque fois oyebi likambo oyo te papa alobaka bo donc mpo na yo etikaki grave na motu contrairement ndenge toyaka kaka boye batangi tinora pas d'autre dieu devant ma face tinenananana nyonso wana ekokota ebimi mais soki yo moko mpe ozo approfondir barecherche okomonaka soki ozwi résultat wana ekotikala no makasi et soki balobi na yo mokolo telema oteya lero ekoloba na bato bakoloba ya solo mais pourtant eza nango likambo sika te mpona nini parce que nzambe soki alobi oyoki alolobi mpona nini papa alobi boye mpona nini alobi boye mpona nini asali boye mpona nini akanisi boye yo mpo ozokende na volonté wana ezotia akofongolela yo omonaki lumière wana ekozala na yo koleka bato mingi mwa moke o papa apesi biso na poko ya lelo ya solo tokoka médite yango esalisa biso po ete tozala vraiment makasi na période oyo ye moko azali kopesa biso bapromesse ya minene ezali koya tozala vraiment prêt spirituellement tosukisi bona mpo batata mwana mpe limosanto amen.